Premièrement, tobandaki kozela nanu gouvernement ebima malgré ezwi mwa temps moke. Bon, toyebi ke babandaki kobongama bien mpo babimisa yango. Ndenge ebimi, tosepeli. Ngai nakosenga na bato nyonso baza na gouvernement oyo ya sika baaider président de la République na sens ke atie bango wana mpona baaider ye de façon ke population na ye esentir changement moko boye ya makambo mosusu tobandaki kokanisa te ekomela biso. Soki baaider ye, batravaille bien, président mpe asali bamakambo ya bien, en tout cas ekozala malamu mpona population. En tout cas, ata président akokenda kotika biso na mandat ekoya, mais tokomona ke aide biso, akei, oyo akotikala akontinue na eloko oyo ye akotika wana ya malamu. Biso toya population, bato wana baza bato ya mayele. Soki omoni batie bato misusu, bato misusu bachange te, c'est parce que bauti kotravaille, batravaille très bien. Soki bazalaki na baanomalie to batravaillaki bien te, en tout cas balingai bachange bango, mpo balingai babanga bango te. Soki omoni bachange bango te, c'est parce que batravaille bien, bamoni ke na marge oyo ya sika oyo tokoti, bakoévolue kaka bien, bakoaide président bamakambo ebele, puisque baotambola bien. Yango moni bachange bango te. Et surtout ya biso ya fonction publique wana, naleki lelo na fonction publique na ntongo, namoni bamama baosepela, bato baosepela, c'est parce que bamoni ka travaillaki très bien. Moyen bachange, baotia mosusu aya na baide mosusu ya mabe, batiki ye kaka. Bon, eza mabe te, seke batravaillaki bien, yango babochange bango. Gouvernement ebimi, tosepeli ndenge gouvernement ebimi, mais eloko toregrete eza quand même babilongi mosusu oyo ezalaki na kala ezobandelama mpe kaka kobima lisusu. Eza te ke bango nde motu batanga koleka bato nyonso. Soki batravaille, bakotikela mpe baninga batravaille, parce que Congo eza ya motu nyonso. Eza te kaka yo lelo oza na ministère kingani, lobi oza na ministère kingani, lobi kuna oza na ministère kingani. Eloko ya bongo nde tosepeli nango te, parce que gouvernement oyo eleki, motu nyonso ayebi ke baeshuwaki. Ntango mozongisi motu oyo aeshuwe, eza lokola bomoni biso bato tolobaki ke baeshuwe bazoba, parce que motu nyonso ayebi ke bato baeshuwaki, mais ozongisi kaka esika wana, akokontinue kaka asalaka mabe oyo abanda kosala wana. Fallait kutu bachange bango ata ndenge bachange Jean Pierre Mbembe, mais bazongisi oyo kaka esika azalaki, oyo kutu akokaki kosala mosala te wana. Vraiment, ngai nasepeli nango te. L'hygiène chez vous avec la société BDN Nettoyage. Pour tous vos travaux de nettoyage, immeubles, appartements, bâtiments, bureaux et autres, un service de qualité par des professionnels avec des matériaux aux normes internationales. La société BDN Nettoyage offre aussi un service des femmes de ménage expérimentées pour tous vos besoins. Pour tout contact, plus 33 61 38 86 338, plus 243 97 91 99 381. BDN Nettoyage, le meilleur du nettoyage. BDN, c'est la qualité de notre service. UDPS viva! Viva! Avant na banda makambo nyonso, apesi bato basali ya bonjour. Bonjour. Tokolobelaka makambo mibale. Boyebi ke gouvernement ebimi. D'abord, mpona likambo etali gouvernement, naza na commentaire ya kosala te. UDPS viva! Viva! Ngambo naponaka baministre te, moto aponaka baministre eza mokonzi yango. Loka! Mais problème ezali nini? Lorsque baponi baministre awa, bango to baza basantu nde baponi bango wana, esi toza likambo na bango. Problème na biso na bango eza makambo ya mosala. Tomona social ya peuple congolais, vie ya peuple congolais change. Bongo te, bongo te, parce que motu aponaka bango, aponaka bango mpona intérêt ya peuple congolais. UDPS viva! Parti au pouvoir viva! Lobi nde naza d'accord te na démarche moko namonaki na Assemblée nationale epai ya Vital Kamerhe. UDPS viva! Ngai nalobaki ke batie ye wana, mais Nga na kolandela ye makambo to akosala, ata asali yango wapi, nga na kolandela yango ande. Koma yo gouvernement nano ebimi te, oyo te nabengisi ministre ya budget, nabengisi ministre ya finance po harmoniser. Boko harmoniser ni nini? Oyebi ke ba ministre wana baza censé, baza ba démissionnaire, bazokende so ba réunion ozolukela yango ya nini? Elakisi déjà ke oza na baintention ya ma. Est-ce que nalobi mabe? Nga nalobaki na ngai ke aza na ye président assemblée nationale na biso, tokolandela ye ntina su UDPS viva. C'est vrai, eza na bilongi oyo otali yo moko olobi ke non, oyo ekoki kosimba, oyo ekosala boye, mais mpo na koboya kozala baprofete ya malheur, mpo bato mosusu ti banoma baministre wana toyeba toyebani. Mais pour être bien na bato nyonso tu, topesi bango tu chance, tosouhaite bango bonne chance, basala mosala mpo na peuple congolais. Ngai neti naza boye, naza congolais, soki nazosouhaite par exemple, hein, gouvernement esimba te, seke naza ndoki. Mpo so gouvernement esimbi te, ministre akofutama, akozwa frais de mission oyo akonyokama eza nani? Biso. Tombola loboko, kanga ba yango. Natuni, soki lelo, borépondre nga, soki lelo gouvernement esimbi te, nani akomona mpasi? Seke biso toza censé koyebisa bango ke basala malamu mpo biso toprofite. UDPS viva! Mais nayebi ke mama na biso Judith aza na défi ya maka makasi ya liboso, parce que après biso kozala na oyo tobengi premier président mboka oyo oyo azali ne Congo, e ya mibale eza mbala ya liboso bakamata poste wana, bapesaka mpa mwana mwa mwasi. Lokola bapesaka mpa mwana mwasi, nous espérons ke makambo ya kitoko ko ezala. UDPS viva! Viva! Yango tosouhaite bango basala mosala na bango kitoko. Kitoko. Awa bobandi awa, naza likambo na bango te, mais oyo akobanda kosala mabe, biso na bango neve patriotique toza wana, parce que on doit parler. Tokei na deuxième phase ya makambo na biso. Ote kolanda président ya Kenya akendaki États-Unis, asololaki, asalaki mamoso oyo tosala. Maintenant abandi tournée moko na niveau sous région, azalaki na Angola, azalaki na Congo Brazzaville, mais eloko etike ngai eza makambo ya Congo Brazzaville. Na niveau ya Congo Brazzaville, président ya Kenya alobi boye: non, tozosenga na Félix ata esengeli Tshilombo asala maye nyonso to esengeli mpo baluka konégocie na oyo tobengi Rwanda. UDPS viva! Viva! Nazomitunaka question moko. Or le président sud-africain, na semaine oyo ti koleka, alobi elomo ya motuya, alobi boye: plusieurs fois na appelé Kagame, ngai natuni Kagame, ba M23 bazalaka barwandais to bazalaka ba Congolais? Alobi no, ba M23 baza bacongolais. Abi natuni ye trois fois. Sikoyo soki ba M23 baza bacongolais, atuni su Kagame: yo prêta serment deux fois na deux pays, est ce que prêta serment na deux pays? Parce que prêta serment mpo ani? Mpona garantir baintérêt ya peuple. Bongo ti peuple na yo, soki yo sokipa na makambo ya Rwanda na makambo ya RDC, so oza na deux pays. Or c'est là où sikoyo passe problème, eza na constitution ya Congo. Yango wana na constitution ya Congo balobi: en vue de promouvoir l'unité africaine, le Congo a concédé une partie de la souveraineté na ye, article 217. Or avant ozala membre ya parlement debout, avant ozala soki mpe nani, oza d'abord membre ya famille na na yo. C'est pourquoi omona nano na Bible bakoma Jésus Christ de Nazareth. Nazareth wana eza chez bango. On doit reconnaître mutu na mutu na epa na ba bango. Avant nazala peuple africain, je suis d'abord peuple congolais. Eza nango péché te. Et si Kagame Paul azotenir na oyo tobengi kozwa contrôle ya mboka na biso, allez-y comprendre ke na Rwanda ya moke wana bakozwa porte, bakozwa mboka na biso te. Yango bomoni lobi officiellement ambassadeur ya Chine aye kotika invitation ya président ya Chine mpo na le 13 septembre mokonzi ya mboka akende Chine. na oyo tobengi sommet oyo il y aura représentation ya Russie na ya Iran. Vous devez comprendre quelque chose. Lorsque babomi président ya Iran, Poutine alobi makambo moko, alobi boye: ezalaka bien kobanda eloko, mais ezalaka mpasi kosala nini? Kosilisa. Eza mpasi kosilisa yango. Awa naza koyebisa yo, ya plusieurs personnes oyo baparticipaki na coup d'état ya mokonzi ya mboka oyo togele bango, bakokanga bango ande, parce que c'est facile ya kobanda eloko, mais ezalaka difficile mpona kosisa eloko wana. Par exemple, lorsque bakotaki na Palais de la Nation epa bato bayaki kosala coup d'état, ezalaki facile, bakotaki, batiaki video, mais après quelques heures to quelques minutes, lelo Christian Malanga aza wapi? Ana lifelo, ana lifelo, aza na lifelo, ana lifelo. Mpo nini? Parce que kobanda eloko eza pete. Na kesi ko mpona sisa na sur le plan international, lokola États-Unis azoluka baintérêt na ye, koto mpe baluka baintérêt na bango. Elingi koloba, le Congo akokangama na mutu oyo aza koluka baintérêt na ye, parce que entre les nations, il y a que des relations, des intérêts. Bakosa bino te. Ata bamama ozomona totie na bapale, bafanda na biso na inte yo bando osala mosala, tikelaka mwasi diplomate ya mbongo, omona ozala no gentil gentil. Ntango ozoya boye, papa tiana longola sapa bongo to bongo te, mais soki osalaka eloko moko te, ayebi so oza na maboko yo moko, yo moko osali lo yo ozangi maboko, okende komitiela ma. Mais soki oyaka na mwa eloko, omona mama akomi gentil gentil: "O papa, okolia nini?" Moto apesaka eloko te, batunaki okolia nini? Oyo okutana nde okolia nde otuna odéclarer mpe, parce que y a les intérêts, parce que mutu na mutu aza koluka intérêt na UDPS. Viva! Soki bozoyeba te, bocomprendre basigne de temps. Bill Clinton tia ye na Rwanda na objectif moko: aya kosilisa eloko oyo babandaka bandaka. So Bill Clinton nde moto asala AFDL. C'est Bill Clinton. Avant basala AFDL, tozonga na histoire. Kagame ameki babuzoba ne na 1990, esimbi te. Wana aza nanu major na niveau ya Burundi, na niveau ya Uganda. James Kabarebe aza capitaine et Kagame, so boyebi te, azalaki numéro 1 ya renseignement mpona Uganda mobimba, ne place oyo Kakuta Museveni atiaka ye. Et les Ougandais babanda kodekaka biso nde tolobake no Kingani aza Rwandais, Kingani aza Rwandais. Nde boyoka ndemo abengaka ye na nkombo ya Mwanga Chuchu. Mwanga Chuchu faisait déjà des affaires na makambo ya minerai. C'est lui qui vendait tout ce que Moussa bandait kozwa. Sisi ntango azoya kozwa baivoire awa, banini, moto ando asala trafic yango, c'est le père de c'est Mwanga Chuchu. C'est comme ça qu'en 1990 bazwi deux personnes, bazwi Paul Kagame, bazwi Mwanga Chuchu, bakete asilaki otanga. Ntango baya kozonga na 1992, Mwanga Chuchu azonga na RDC, Kagame ake na niveau ya Uganda. Lorsque ake na niveau ya Uganda, bokose rappeler ke basi bakangaki 95 ya Rwanda grâce à division spéciale présidentielle à l'époque DSP, envoyée par maréchal Mobutu na oyo tobengi le général Mayele. Babotola Rwanda na 4 heures du temps, je dis bien na 4 heures, basala pas même journée, parce que le Rwanda akobunda na biso te. Et maintenant, après ça, lorsque Bill Clinton a préparé plan ya balkanisation, il a préparé ça mpo bakabola Congo lelo te, bakabola Congo na horizon 2030. Eloko esala yo osala projet ya 10 ans te, yo ozalaka na ndunda lamba lelo, soki buka le lelo, mais ozobosana ke après 10 ans, après 20 ans, il faut totikela mboka oyo ya mobimba. Epa bacompatriote na biso, mboka oyo esalama te mpo biso totikela yango bato ndambu. Kaka ndenge tokuta yango tobotama, ndenge mpe tosala nini, tokotika yango. Yango mwana hymne national balobaka: nous peuplerons ton sol et nous assurerons ta grandeur. Nous peuplerons ton sol elingi osala nini? Elingi koloba tobota ebele. Soki ofinga ekolo moko babotaka mingi mpo na soki obotaka te, etali yo. Lorsque ozobota te, ntango yo okufa, bana basala mabele oyo. C'est que bino boza d'accord na barwandais. Koma yo koboya kobota, papa, bota na yo. Yango moni Fatshi abandi na maternité ofele. Papa, tobota nanu bana wana, bakokola, baza ndunda ya Nzambe. Ye moko akobwakela bango mbulu. Bongo to bongo te? Yo ti ozali wana, ti okomi na age na makasi na yo, na makasi ya nani yaya, bota na ndenge olingi. Papa, soki oyebi te, première richesse ya mboka ezalaka population. Chine so baza makasi, so bazali mpo baza ebe ata nde bakatela bango obota wana, bazaka ebe. Kosala blague te. Yo moto ozolongola bazemi, rendez-vous na kimuko, okobanda koluka bana na mangengenge. Mangengenge apesaka mwana, moto apesaka mwana Nzambe. Yo soki okokaki bango, oyebi so Nzambe atangelo baza combien, nake na avance, okopane sikoyo nini batiaki sisi d'horizon 2030, bakabola Congo, elingi esalama ndenge nini? Bozoyoka M23 si bazokunda awa na Congo, baodeklare lobi mabele te, baodeklare mabele sur base ya quoi? Accord eza sur base ya nini? Or bafrançais babina biso nini? Les paroles, mais les écrits. Balobi il y a un principe ya continuité de l'état. Cela veut dire oyo asignaki yango, ata yo ozalaki te, yo fo ndima ya yango. Siko bitumba ya Tshisekedi, baluka kobomela ye nde makambo ya bosignaki. Ntango ye atangi, alobi te oyo, c'est ça la guerre. Tala, soki wana te, coup d'état bakosala ye te avant nene à l'aise. Ye mpe soki otala nini, aza na biloko mibale fa sauve. Soki olongoli Tshisekedi na nkombo ya Félix, atika lokola Félix Waze, seka akomi lokola Félix nyonso. Or il a un nom ya koprotege, nkombo ya tata na ye. Yango ozomona kozala na président, tata ayebani, mama ayebani, ezali charge, parce que omata okita, tata na ye ayeba, mama na ye ayeba. Parce que kokanisa te ke lorsque bato baloba oyo bazokende mpa mama Marthe, bazosala boye, mama Marthe azali na rôle ya makasi ya kojouer na régime oyo, parce que il faut arapelaka mwana na ye ntango nyonso, ayebisa ye ke tata na yo soki azalaki na bomoi, alingi asepela te na makambo ozosala to makambo ozosala oyo nde tata na yo alobaki osala. Aza na ta korappeler ye: papa, ngamu nakoma yango te. Bazwi posa ya masanga na fête ya Kana, bayebi ete Jésus aza wana, bakenda luka Marie mama nepwana te. Natuna bino, bakenda luka Marie mama na ye mpona te? Natuni bino ka question. Jésus ye moko eza te to Jésus azalaki te te? Bake koluka Marie mama ya nani? Bongo ti Yesu asalaki to asalaki te? Ayebi seke ntango na ngai nano ekoki te. Fala suka wana ti suka nango asalaki nini? Mpo nani mama na même na Bible bareconnaître mama ya motu ke aza na ye mo adire. So yo so mama Marta alobi, olobi oyo mama Marta aloba mpo ani? Ebongo so Marie alobaki mpo na nini? UDPS viva! Eloko ozosala, bao bamama na bao bayebani, batata na bao bayebani, c'était que normal. Sifa maania nakei, sifa maania, sifa maania. Mama wana atikala kobota mapasa, c'était que normal. Yo motu aza mama na yo, okogarde na résidence surveillée pendant 18 ans mpona mama na yo, ogarde pwani? Papa. Nga to lobi na ngai oyo bazokende mpo mama Marthe, je m'en fous. Bakende mpo mama Marthe aza na un mot à dire na régime oyo. Kombo oyo Fatshi azweli pouvoir eza kombo na ye te, eza kombo ya tata na ye. Nasepela na empereur na Japon alobi boye, Félix, je te connaissais pas, je connaissais ton père, mais lorsque je t'ai vu, tu es un homme de plus que bien. Très bien. Yo basolobelo maloba wana akolobela maloba mpo Fayulu, Fayulu ti akonda ye maloba bongo balobela ye. Sotala mpasi yo fosala lokola bato wana bareklamaka Congo au travers un accord. Yo siko fosala nini? Yo fo boma accord wana, parce que tous les traités, tous les accords oyo esignamaka ezalaka ratifié na Assemblée nationale. Et mpo eza ratifié na Assemblée nationale, parce que Assemblée nationale azalaka na deux rôles: légiférer les lois, kokoma mibeko, et faire les contrôles ya gouvernement, kosenzela na misala ya nani, ya gouvernement. Maintenant, tous les accords signés na international bayebaka ezali conforme ou non conforme à partir ya oyo tobengi Assemblée nationale. Par exemple, président kosigne alobi ke peuple nanga banda asigne accord na pays mwa bino, ndenge bino kozala mutakala epa na bino, biso mpe na konto ozala mutakala. Soki ezali conforme te na constitution na biso, na baloi, à partir déjà Assemblée nationale baratifie traité wana te. Or bisika to otambola M23, M23 bilisi document alobi ke Kabila asignelaka bango accord ya apesa bango Nord, Sud Kivu, Maniema ekoma ya ba ya bango. Lokola sikoyo asignelaka bango, sikoyo il faut bango barécupere yango. Question eza kaka moko: bino bosepeli na yango? Yango nazo répondre bato boye: Tshisekedi ne va pas oyo tobengi kochanger constitution te, tosala mpe réforme ya constitution te, mais biso tokorédige une nouvelle constitution, tokokoma constitution ya si ya sika. Mpo na nini? Soki balobi tosala barévision, elingi loba te toza kosala retouche. Awa tozosala retouche te, tozozwa ya kala, topasola yango, totyango mopa, mopanzi, tozobandela ya si ya sika. Otunanga mpo na nini? Otunanga te, ozotunanga te. Parce que constitution oyo euti koleka, eza ye moto akomaki yango, moto akomaki yango France, Belgique, Rwanda, parce que tous les bato bande kotala intérêt na bango. Maintenant là, il faut bakomela constitution oyo. Déjà na constitution bazoyebisa oke yo indien okobeta congolais mbata, il faut ezala inscrit na constitution. Comment Libanais akoya awa? Ndeko na nga, tozala nanu logique. Ayo futo 50 $. Mpe natuni nanu, mutu aye awa akotisa bamillion, mazofuta 50. Namonaka bato baganga abe dashu, abe dashu. Oyebi soki nde ndeko na bato kende, bandeko na so basala plein victoire, est ce que eza normal? Papa, mboka baprotégeaka population au travers oyo tobengi constitution. Yango nde babengaka mobeko likoti. Mobeko wana batiaka, c'est pour aider population nyonso. UDPS viva! Boza na se, UDPS viva! Boza na se, UDPS viva! Tombola loboko, kanga ba yango emonaki. Toyesaki bino ke nous, nous serons là. Bango na kati, biso liba. Mais nazolinga na interpeller bato ke aujourd'hui na bato tu bazolanda biso, baministre oyo basilisi gouvernement oti koleka, esengeli baleka na audit, toyeba bazwaki nini ya leta. Oyo ayibaki mbongo ya leta, yebe. Yebela. Yebe. Est-ce que mutu lokola nani Nicolas Kazadi akobika? Naotuna bino akobika? Papa, Tony Mobe est-ce akobika? Oyo mosusu nani Peter Kazadi est-ce akobika? C'est pour vous dire que tozali kokende na bino malembe malembe. C'est pourquoi tozosenga na Gilles Alengeti. Gilles nani? Gilles Alengeti oyo azali chien méchant. Toyebisi ye boye. Monsieur Gilles Alengete sala mosala na udps viva. Omoni pourquoi ezali important inspection générale ya finance esa esala mpo na lelo nasuki a. Alors, très chers compatriotes, on se rencontre demain dans la matinée. Je tiens à dire Shadary, vous travaillez na Kabila, très chers compatriotes, actuellement. Violé na espace ya ba alliés na bango ekozala te. C'est-à-dire RDC akozala bloqué. Très bien. Maintenant quoi faire? Esengeli maintenant to anticiper. Totala kelo au lieu to dépendre ya kosomba minduki libanda. Biso moko ba Congolais to banda kosala minduki biso moko na atie ya ko? Congo. Moni Antoine Mbemba asali tant que ministre ya défense na Congo kokanisi te ke tokobanda kosala ba acte 47 oyo tokosala ba lance roquette nono wana ba minduki te. Na Congo tokobanda kosala ba charge de combat. Très bien. Na Congo tokobanda kosala ba hélicoptère de guerre. Très bien. Na Congo tokobanda kosala ba avion de chasse. Bien parlé. Fatshi Béton. Sikoyo nyonso oyo bandi Fatshi asala. E yango ntango tozobanda kofabrike yango ata balobi keno bazongisi RDC na embargo. Wana kosala biso lisusu te. Biso moko tokobanda kosala lamba lelo la lelo. Très bien. Lelo. Kosala minduku wana ezalaki na cadre ya coopération militaire entre la RDC et la Chine. Et aussi bato bako sala minduku wana, nous avons des risques des tigres na ba chinois. Très bien. Bien parlé. Nazoyebisa bino ke eza na kati ya koyina. Avant tokota na makambo ya sécurité na kati ya Est, j'aimerais vous dire ceci. Lelo oyo boyeba déjà que fini la récréation de M. Joseph Kabila. Très bien. Fini la récréation de la communauté internationale. Lumbe lumbe. Mwete mwete. Mwete mwete. Lumbe lumbe. Waka yo. Waka yo. Papa, Fatshi atelika muta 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 wana azalaki avocat. Azalaki pe mandataire na quelque mine, na quelque entreprise ya l'État na kati ya mine. Bien joué. Lelo Mutamba akomi ministre ya justice. Oyeba yango. Oyebi ke ba policiers bazala ntango mosusu bamelaka masanga balanga kwa to comprenaka te. Comment? Soki lelo bazongaka moto ya DPS batindi ministre ya justice. Okomona balobi ke soki abengisi moto ya papier ya PPRD. Ochange alobi non, omoni moto na bango ya UDPS. Bien parlé. Omoni ndenge ba policiers ndenge basala. Mais le policier ya Mutamba wana afanda na ba Shadary. Afanda na ba Ntambwe Mwamba. Afanda na ba Janine Mabunda. Mutamba azala ministre ya justice. Kangele biso ba bibi wa. Wana. Sala bango mukwa. Mukwata. Sala mawe. Alors, sikoyo nasali kotalisa bino combattant. Jean-Pierre Mbemba akomi ministre ya transport. Des fois transport wana yo soki ozo néglige ozomona ezali ministre moko ya pambala pamba, mais transport ezali poste moko ya monene. Eza boye. Soki totali aéroport ya Ndjili, mpo na baadie nyonso ezokende na aéroport ya Ndjili, c'est Jean-Pierre Bemba oyo azali chef na bango. Eza boye. Tokei na Kasai, tokei na Lubumbashi, tokei na Nord Kivu, Sud Kivu, ba aéroport nyonso totali, ba avion nyonso tozali kokita kuna ezali koconcerne seulement Jean-Pierre Bemba. Eza boye. À part ça, nous avons des bananières, ba bateaux, ba mituka, ba mituka ya minene ya mike nyonso oyo ezali koconcerne Jean-Pierre Bemba parce que ezali mosala ya domaine ya transport. Eza boye. Et yango nazali koyebisa bino, Jean-Pierre Bemba akoyi na poule moko bien. Pourquoi? Parce que Fatshi azali commande ya 9 avions ezali koya. Ça forme. À part 9 avions, Qatar andimi maintenant kobanda kotravaille na Congo d'ici nazo lancer oyo tobengi euh, compagnie na ye ya Qatar Airways. Etela ye maboko makasi. Direct na Qatar. Idps vivre. Nazo négligé ministère ya transport. Bien parler. Et yango nasali koyebisa bino combattant. Eloko moko nasepelisaka moko. Oyo na ngai eza eloko nini? Eza nini? Namoni chinois ya intérieur liba. Oyebi chinois intérieur, oyebi? Aza nani? Nazoyebisa bino au lieu asana occupe na mpo na insécurité, mais ye aye asali kosana occupe mpo na po mpo na nzoto akoma mpe chinois. Mais tala lelo Nzambe asali makambo. Fatshi ata lelo no. Yo oyaki outaki kuna ozalaki na teinture oyo. Mais oyo teinture outi wa wapi? Nde omoni batie mopanzi. Batie mopanzi na madame Antoinette Samba batie mopanzi. Batie biso bango depuis namona bino awa ata motu moko te akipe bakombata tandis que ministère ya intérieur Fatshi alo apesaki mpo na bakombata ya udps soko oyebi te Fatshi asilikaki makasi ndenge balongoli wana eza par rapport ya kanda Fatshi asilikaki Fatshi alobaki intérieur ezali kotala DGM intérieur ezali kotala ADN ndenge nini yo ozali ministre ya udps intérieur otiki bakombata na chômage maintenant likambo ya coup d'etat esalemi erate boye bango bakendaki na bafete bazokende kopine na fete ya anniversaire boyebi histoire ya nani abukanazar boyebi yango bakotelaki bango babandaki kofete bakoteli bango ti baye kokwesa bango nde omonaki motu wana ayebi deja ke mboka oyo baaméricain barate bazolinga maintenant commettre insécurité aussi comment éliminer le président de la république mais ye afandi maintenant na système yake na bafete sikoyo nazali koyebisa bino eloko moko de parler makambo echange na scène internationale lobi na mfotoma esalamaki précisément na kati ya kabindi bato baza ya este bayebi kabindi esika nazali koloba kabindi ezali parti ya monagano lobi ya fotoma esalamaki bafronte baennemi Kiwanja et aussi Kabila. Na ndenge affrontement esalamaki, tomonaki États-Unis atindaki ba pigeon na ye likolo na mapata. Ba pigeon wana ezotambola, ozomonaka eza ba pigeon ya solo oyo Nzambe akela, donc ezali ba pigeon d'espionnage. Naza na ba image. Ba pigeon wana emati ntango emati mpo omona ke chine akomi grande puissance mondiale naloba napanza bambelambelamba mokuwa selembewe miyibi nyonso na prison 2028 fatimbe fatia osala remise a tilo tilo asala remise a fatimbe fatimbe tosala remise a toi obalo. Alors, pour comprendre que Chine a comme grande puissance mondiale, parce que Chine peut apesi Fatshi invitation atindi envoyé spécial na ye. Alobi na oyo etali sommet entre Chine Africa. Fatshi mpe il faut azala wana. Parce que Fatshi aza déjà premier président africain invité na kati ya Chine. Tokobeta yango. Avant tobeta yango nazo expliquer bino boye. Chine alakisi déjà leadership mondial devant les États-Unis. Parce que awa ekomi ba grande puissance mondiale nde ezali kolakisa makasi na bango na kati ya Est. Bien parlé. Je suis tout droit au but. La RDC est soutenue par la Russie et la Chine. Le Rwanda est soutenu par l'OTAN. Lorsque je parle de l'OTAN, les États-Unis et la France. ntango bamekaki komonte bapigeon na bango likolo bapigeon wana ezalaki au nombre de 5 sikoyo chine mpe aposaki oyo tobengi badrone oyo tobengi sh4 badrone wana nde eyaki kodetekte bito bito biloko emati ezali bapigeon normal te ezali bapigeon d'espionnage ntango balakisi yango nde mbala moko batelekomande bafrape yango nyonso ekwei na kati na se ya mabele idps vivo vivo ntango ekwei bamilitaire bakei batali batali na kati ya bapigeon wana bakuti mpena bato Élément moko ya espionnage na ba caméra bana babanda kotala mpo na position ya FARDC challenge. Naza nango awa. Nayebi ke nakolakisa bino. Nde sikoyo nazolakisa bino ke combattant. La Chine devient une grande puissance mondiale. Qu'est-ce que fait les États-Unis? États-Unis a comprendre déjà que va perdre déjà bitumba. Il y a des juristes mondiaux. Oh, bango batalaka bazali kosala ba investigation. Batali armement ya Chine, batali armement ya États-Unis. Banani bakoki kozala fort sur le plan ya troisième guerre mondiale baganye yango. Bango basi bayebi déjà. C'est ce que je vous dis. Bien parlé. États-Unis alakisi pena ke akomi faible. Regardez ce qui se passe na kati ya Iran. Si si. Lelo Iran baleki basali façon jusqu'au ba récupérer Iran bazui bazui Iran te. Malgré assassinat ya Iran, président président iranien mosusu a remplacé bango akomi plus pire que président bawuti koboma wana Ibrahim. Totali bitumba ya Ukraine. Bakoki te kokweyisa Russie. C'est ce qui montre que bazali faible sur le plan international. Au moment où je vous parle, va comprendre déjà que Chine na Russie babandi maintenant ko récupérer Afrique. Oui, pourquoi bazali maintenant ko s'étonner? Parce que bazali ko perdre Afrique. Parce que aux jours à venir, 20 ans après, 25 ans après, boyeba déjà que contrôle mobimba ya Afrique ekodépendre epai ya ba Chinois na ba Russes. Ba Américains bakozala effacer. Pourquoi? Bazali kobunda mpona makambo oyo etali coltan, mpona oyo etali cuivre na uranium. Pourquoi? Bacomprendre que coltan nde ezali matière nécessaire oyo ekosala des voitures électriques. Idps viva. Viva. Voiture électrique, pourquoi? Parce que bakobanda kotélécharger, bacharge yango et comment ntango sans que batia carburant. Yango omoni babandi maintenant kobunda po ete barécupérer Afrique. Idps viva. Viva. E yango sikoyo outi kolanda maintenant ba-Américain batindi plus ou moins 150 000 hommes militaires oyo tobengi bamembre ya OTAN. Au moment où je vous parle, baza déjà na kati ya Ukraine. Kokita na bango déjà tous les services ya Mossad, ya KGB ya Russie baza déjà informés. Et au moment où je vous parle, Poutine apesi ordre bamatisi ba F-16, des avions de F-16 oyo maintenant ezokende destination mpo eattaquer Ukraine, parce que Ukraine maintenant azali na anéanti totalement. Ukraine atikali na 4 provinces au moment où je vous parle. Comment ça fait-il pour vous comprendre que bato wana bazali batraître, bato wana balingi bacongolais te, balingi baafricain te? Na kati ya Ukraine tokomi na moment ya ke basalisa élection. Mais pourquoi président Ukraine asalisa élection te? Vous comprenez? C'est parce que ezali pion ya occidentaux bazali koutiliser Zelensky mpo akweyisa Poutine. Soki ezala mpo na Congo, wana bayemba yango osalisa élection, osalisa maponami. Mais Congo yango omoni ndenge tokende na Fatshi oyo, bobosana ke non, Fatshi akosala mandat oyo alongo na pouvoir. Fatshi akofanda wana ti libe libela. Papa, nazolinga kobeta yango mpo epesa bango motema pa pasi. Fatshi akolongo wana te, Fatshi akofanda wana libe libela. Bambanga mokwa selembewe miyibi nyonso na prison 2028. Fatshi mpe Fatshi akosala remise Tshilo, Tshilombo asala remise Fatshi mpe Fatshi mpe asala remise na toi obalo. Nalobi boye, okolandi bato mosusu batelemi bakoma oloba ke non, Fatshi atouche constitution te, Fatshi asimba te. Je vais vous dire une chose: soki omoni moto azali kotelemela changement ya constitution, yebake moto wana aza congolais te. Je vais vous dire une chose: soki otangi article 4 ya constitution, ezali koloba mpona entité territoriale ya Minembwe. Oyebi ke Minembwe bacréaki yango mpona Barwandais? Eza boye. Oyebi comment est-ce bakomisaki Congo na 26 province? Bakomisa Congo na 26 provinces mpo na mafia oyo etali communauté internationale Rwanda. Eza boye. Oyebi te. Et alors, mpo ete biso tokende ya keno tolakisa bango ke biso tolingi Fatshi. Tolakisi bino ke tokoorganize marche. Marche yango ezali na seul objectif. Celle qui est pour le changement de notre corps. Constitution. Betela yango maboko makasi. Idps libre. Nayebi ke toza ebele. Tobenga Walesa. Walesa azwa 10 bonnes minutes to partager na jisali yo mpe nayebi ke ozali kobela me ebongama kaka miko ezali kozela yo. Betela Walesa maboko makasi. IDPS viva! Eza na se ya gouvernement ebimi. Pourquoi eza na se awa? Tobandi koloba awa gouvernement ebima, gouvernement ebima, gouvernement ebimi. IDPS viva! Viva! IDPS viva! Viva! Fatshi pe! Beton! Fatshi pe! Beton! Bonjour, bonjour. Bonjour. Chers combattants, lelo toza ba information ebele. Ya liboso mpo na sorti ya gouvernement parce que lobi tovandi jusqu'à 2h20 nde gouvernement ebimi à partir ya 2h20. Udps viva! Viva! Mais na kati ya gouvernement nini ezoleka awa tokodevelope boyeba eza mbala liboso na kati ya pays na biso rdc banome opposant na kati ya gouvernement. Naloba udps viva! Ministre ya justice. Deuxième point, tokobeta masolo ya est. Pour votre information, depuis lobi niveau ya Bunaken babandisa fete. Naloba awa yaya politike ekomi elengi. Bokoyeba relation entre Kenya na Brazza na RDC mais aussi longtemps que Fatshi Beton aza déterminé alobi clair cette fois-ci s'il s'agit ya bitumba je suis prêt mpo na Brazza na Angola. UDPS viva! Viva! Awa yaya tozokota mbala moko na kati ya information tobandi kozwa gouvernement ekobima lelo ekobima lobi mais blocage ya liboso euti wapi il faut naloba awa na kati ya partage ya quota inc ya kamere bapesi bango 3 ministère baboyi quota. Udps viva! Viva! Parce que vendredi passé ezalaki jour ya conseil des ministres ya suka mais ekotaki te problème entre premier ministre na INC ya vital. Pourquoi INC vital? Parce que selon quota ya INC bapesi bango trois ministères mais gouvernement vital a rejeté aboyi yango. UDPS viva! Viva! Nde bamembre ya union sacrée bazwi maloba vital il faut se reconnaissant owuti prison makali mpo na dossier 100 jours oyaki awa ozwi ministère ya économie si, si. Mais lelo partage ozwi poste niveau ya assemblée nationale c'est toujours vital mais mpo na dossier etali kota peuple congolais nde yenisi ya vital barejete trois ministère oyo bapesi bango. C'est pourquoi lobi ka débat entre premier ministre na INC nde na ba 16h 17h ntango vital aye kolinga trois ministère nde premier ministre adepose dossier epai chef de l'état na ba 01. UDPS viva! Viva! Or que c'est depuis 16h oyo bainstalle déjà machine ya ya rtnc mais problème mpo na kota ya inc qui c'est pourquoi vers 2h20 nde porte parole ya chef de l'état nde aleki nde ayaki awa kopesa sortie ya gouvernement. Udps viva! Viva! Bomba bomba bomba! Madame Alufe! Madame Alufe! Après parlement. Udps viva! Viva! Mais yaya bato ya kala baza deja libanda ya liboso peter kazadi libanda ya mibale nicolas kazadi libanda idps viva nde awa na kete ya gouvernement ya mama judite nde banome jean-pierre mbemba en tant que ministre ya transport. Udps viva! Viva! Mais na quête intérieure nde baye kolome Jacquemaine Shabani oyo aza conseiller ya chef de l'État. Udps viva! Viva! Nde awa tozokende côté sport nde banome Didier Budimbu. Mais poste moko ekomplike bango naloba nabeta nabina faci mpe awa yaya na kati ya ministère ya justice bazwi opposant ya tshisekedi batie constant mutamba nde akomisi na justice. Akanga bato nyonso. Udps viva! Viva! Mais azwi mission oyo bapesi ye alobi nini? Parce que bapesi bango 48 heures mpo na remise de prise bazwa bato de commandement mais awa mpo na justice bashadai fcc bazolela Parce que Constant Mutamba, en tant qu'opposant ya Tshisekedi, mais azoya mpo na vision ya Congo, akokanga banani naloba loba nde yaya awa bazolela ka bandeko na ye baopposant ya liboso naloba nabeta awa yaya puti ekomi elengi soki otie totie soki obeti obeti mais 600 pourcent bamama nde baleki ebele na kati ya gouvernementbetela bamama maboko makasi nde yaya awa tozobanda mopepe sika na couvre sika mais biso awa en tant que petit peuple toza na nsima ya bango ozeli elelo lobi biso mpe lelo na balabala naloba odetourne lobi nga lelo biso mpe na balabala parce que eza pouvoir ya félix na peuple congolais kosala sacrifice ya 37 ans kobanda liberté makoti na glm eza pouvoir pamba te eza pouvoir ya sacrifice idps viva viva a moto akosa bino te tozozela bango bazobanda mosala semaine prochaine parce que bapesi bango 48 heures mais côté mosusu installation ya assemblée niveau ya assemblée nationale et gouvernement niveau ya assemblée nationale soki basilisi mosala ebandi awa tokoyeba nani aza moyibi nani aza moyibi te baci mpe nde toleki awa tozokota makambo ya est tshisekedi azobunda na bakongole te tshisekedi azobunda na communauté internationale na union européenne parce que awa bango nyonso basangani tanzanie zambie angola braza basangani selon demande ya états-unis contre le edc idps viva viva bakei na réunion après visite ya président angolais le président kenya plutôt niveau états-unis nde azongi awa na braza niveau ya braza eza tete à tete na denis sassou na kete ya masolo. babandi kobeta bosolo mpo na rdc. Pour votre information, UDPS viva! Viva! Pourquoi bachanger Jean-Pierre Mbemba en tant que ministre de défense, mais lelo akomi ministre ya transport? Cher combattant, Jean-Pierre Mbemba ya 2006 2007, tout s'arrête, nde ya lelo eza différent. Trahison sur trahison, naloba Jean-Pierre ya 2006 2007 2008 na ya lelo eza différent. Ya 2006 2006 oza tout s'arrête. Mama, soki combattant na yo UDPS abimi na balabala, akokutana na Jean-Pierre Mbemba. Mais lelo, ntango banome Jean-Pierre Mbemba atake ministre ya défense, ngai na bino tobandi kosepela kende bitumba esili. Wake Jean-Pierre Mbemba na bato na ye sur trahison na trahison. UDPS viva! Nde awa toyebi valeur ya Jean-Pierre Mbemba, azalaki DG na kompani na bango awa Sibe Zaire. Nde lelo bazwi ye, bazwangisi ye na transport, akontrole makambo nyonso. Nde awa batiali ministre défense mwana mwasi aye mabe, naloba aye mabe parce que trop c'est trop. Qui sait pourquoi? Yaya, yoka changement ya commandement niveau ya Est. Fatshi asali commandement mosusu oyeke FARDC, wazalendo bango bazwa injonction niveau ya likolo, mais Fatshi a changé formule. À partir ya lelo, batroupe armée ya FARDC oyo baza na Est bakozwa commandement wapi? Epai ya magistrat suprême. UDPS viva! Nde awa affrontement eza makasi niveau ya Est. Pour votre information, depuis lobi na Bunakana, armée congolais, peuple congolais babandisa fête, kofete mpo na victoire ya Bunakana. UDPS viva! Nde awa ya masolo ezali na suka, parce que trop c'est trop. Fatshi clair, makambo ya cessez-le-feu eza te. Soki FARDC azo attaquer, cessez-le-feu eza te, parce que cessez-le-feu ezalaki slogan ya communauté internationale na baeuropéen. Soki FARDC azondima cessez-le-feu, mbala moko batroupe armée rwandais ba M23 bazoprofite na cessez-le-feu, baattaquer FARDC. Mais Fatshi alobi clair, cette fois-ci makambo cessez-le-feu na Congo abu. Et puis deuxième chose, Fatshi ake musika, fabrication ya baarme awa na Congo, fabrication ya babombe nucléaire awa na kati ya RDC, fabrication ya basatellite awa na kati ya Congo. Naloba nabeta, Fatshi mpe kele bilolo. Tobetela président Walesa maboko makasi. Mais oyebaki déjà ke Nicolas Masadi aza déjà mopanzi, aza déjà liba. Batie monsieur Fwamba, Doudou Fwamba, ye nde aremplace Nicolas Masadi. Mais mpona côté ya défense, oyebaki bapesi Kimwa Diangienda. Oyo bayebi Kimwa Diangienda baza awa, bakulutu baza, bayebi Kimwa Diangienda oyo azalaki journal officiel. Batie na intérieur Jacquemin Chaban. Ah, oyo eza na ndako na ndako. C'est pour dire que tous les ministères régaliens ezongeli na poids ya ye moko, ye même pas sokoli Fatshi. Papa, régalien, intérieur, défense, finance ya Fatshi moko masekite oyo deuxième mandat. Alors tobengisa mwana seni avance, tobete maboko makasi. Udps viva! Viva! Fatshi Beton! Combattant na combattante, bonjour. Bonjour. Lelo tokoloba mpe tokontinue koloba yango. Très bien. Par rapport à masolo, troisième guerre mondiale en téléchargement déjà na niveau ya Congo mpe na niveau ya monde entier, na niveau ya communauté internationale. Très bien. Après tokobeta lisusu masolo etali pigeon oyo ezalaki pigeon ya espionnage, babeti yango par rapport ya nini? Et puis tokochite na appel oyo monsieur Kagame abengi na niveau ya États-Unis mpo babenga Fatshi Beton basese le fait. Est-ce que bino bondimi yango? Mais avant tobanda, il fallait tobenga molumi ya kondo Jesu Mulumba, ye nde mentor na biso ya politique. Boye te? Sasa yebi makambo ni makambo nazobenga lokondo Jesu Mulumba, fils de Limete, papa Noel atonda na kiti mukongo njogo oyo akufi te kasi alaki nzoto ya sika. Kombo na Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, son excellence monsieur le président de la République démocratique du Congo, le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, les commandants des forces armées, les gardiens de la nation et les magistrats suprêmes. Fatshi Beton en cycle. Il est F comme Félix, A comme Antoine, T comme Tonton, T comme Tshilombo, T comme Tshisekedi, S comme Sérieux Fatshi, H comme Humble, I comme Emontuna. Fatshi Beton. Oui. Fatshi Beton. Bana mame. Bana mama. Mangu maso. Naloba. Nanyata. Napasola. Fatshi Beton. Yoka. Par rapport à masolo, parce que masolo est changé, tokoloba mpe yango makambo oyo bozomona na Congo, kere oyo esalaka na Congo eza kere na niveau na biso te, eza kere ya banzoko. Ntango banzoko bazobunda, il faut aller kotelela bango. Kere ya est eza guerre imposée par la communauté internationale, précisément na niveau ya OTAN, parce que na monde entier bitumba ezali entre BRICS na OTAN. Bitumba eza na niveau nini? BRICS azobunda a changé une nouvelle ordre mondial. Donc ordre mondial oyo tosala yango eza ordre mondial oyo ya baOTAN ya kopiller bapays africain. UDPS viva! Viva! Yango nde Russie na Chine basangani, balobi fallait tosala force mpo tobundisa OTAN. Sikoyo mpo babundisa OTAN, il fallait bazwa bamatière première oyo bakofabriquer yango baarme, baarme wana, baarme nucléaire. Matière wana, matière wana eza na République démocratique Congo. Yoka sikoyo carte eza awa, parce que tokende malembe malembe, bocomprendre ke towuti wapi mpe tokóma wapi. Et puis coup d'état oyo ezalaki coup bien préparé par les États-Unis d'Amérique na OTAN mobi mobimba. Bino komona neti eloko moko ya gt, eza coup bien préparé par communauté internationale ya kobaya Fatshi ou soit kobengana na pouvoir, parce que Tshisekedi aza na vision ya États-Unis te. Tshisekedi aza na vision ya changement ya Russie na Chine. UDPS viva! Viva! Est ce que bokometa Fatshi maboko? Pourquoi bobeteli Fatshi maboko? Yoka, Tshisekedi na diplomatie na ye, Fatshi akendaki na Russie, na Chine. Ere akei na Chine, Tshisekedi basigné accord na plan ya Russie na Chine. Il fallait basala centre nucléaire na niveau ya Afrique. UDPS viva! Viva! Mais na niveau ya kosala centre nucléaire na niveau ya Afrique, bango balobaki fallait basala centre yango na niveau ya Burkina Faso. Mais nzoka eza Burkina Faso te, il faut aller basala yango na niveau ya RDC Congo. Parce que il faut aller basala yango na Congo, pourquoi? Parce que minerai ya uranium oyo ya première qualité ya mina Tshikolobwe, yango nde esala bombe Hiroshima oyo États-Unis abeta na Japon. UDPS viva viva. Ere bango ba étudier, il fallait kosala bombe, kosala ba arme nucléaire mpo Afrika azala makasi. Selon calcul ya Russie na Chine, il fallait tokomisa bapays africain makasi mpo topesa bango bibundela makasi, moyen France na États-Unis baya koimpose bango ya kozala. Ese bozoyoka bana mabe, bana mama bango maso, soki bakombata baza otomona bongo okangama koma ibe ukisimuyanyibe omucepelapele cepepengame obeta maboko makasi. Miyibi nyonso na prison 2028, Fatshi mpe Fatshi akosala remise a Tshilo, Tshilombo asala remise a Fatshi mpe Fatshi mpe tosala remise a 3 obalo. Par rapport à masolo, après accord déjà signé entre États-Unis, entre Russie na Chine na Congo, nde bomonaki mokolo ya lundi, monsieur Jean-Pierre Mbemba Ngombo bakei koinstalle na Likasi, place oyo bakosala usine. Usine wana eza usine ya kosala babombe, basala babombe oyo ata lelo na Afrique mobimba awa, Congo RDC Congo ekotikala mutu moko te akopusana pembeni na Congo. Congo nde balobaki Congo eloko ya makasi, ekotika eloko ya makasi awa. Babombe Hiroshima esalema awa, basata nde bibili bozomona elonge babombe ya makasi oyo ba Russie bazobeta na Ukraine ekoka kosalema awa. Ntango babombe ekoka kosalema awa, pays nini ya Afrique oyo akopusana pembeni na Congo? Aza te. Wana ya liboso. Sikoyo nakoki sikoyo na mozindo ya makambo. Mozindo eza nini par rapport ya bitumba est? Parce que na minute oyo tokobeta information gouvernement, tokobeta information makambo tu, kasi mitema bakongole eza na ese na kosi mitema na biso. Ata tolie fufu, ata tolie kwanga, makanisi na bya kongole eza wapi? Susi na biso kake este ya République démocratique du Congo eza libéré. Po tolibere yango eza lipa na kwanga te, parce que na niveau ya communauté internationale, na guerre mondiale oyo ekoya, parce que ekoya, na cartographie ya États-Unis d'Amérique ayebeke lokola bitumba ekoya parmi bagrand puissance ya monde entier, pays oyo akorécupere Congo na maboko, ye nde mutu akokanye guerre mondiale. Nde bozomona bazowelela awa, États-Unis na OTAN mobimba bakei na nsima ya Rwanda ya koappuye ye. OTAN, France, Allemagne, Angleterre, Pologne, baza ebele na nsima ya nani? Ya Rwanda. RDC Congo mpe Chine, Russie, Serbie, Turquie baza mpe ebele na nsima ya Fatshi. Sikoyo na minute oyo eza sikoyo bitumba ya grande puissance, bango batindi, bango mpe batindi. Est ce que Rwanda azali capacité ya kofabrike pigeon, kozwa appareil kotia na kati ya pigeon, pigeon ezopumbwa lokola ndeke, mais nzoka eza ndeke te, mais eza pigeon d'espionnage, eza matière ya bafrançais, précisément ya OTAN. UDPS viva! Lokwe Tshisekedi Tshilombo na Russie na Chine par rapport ya matière oyo toza nango na Congo na préparatif, bango mpe omoni esimbi te. Yoka sikoyo, UDPS viva! Lobi na niveau ya est du pays, parce que ere Bango bazalaki na plan na bango moko ya bapigeon. Après FARDC na wazalondo, wazatata, wazamama, après kofrappe pigeon na bango, Kagame azwi telefone, abengi abengi nani? Naloba Kagame alobi, abengi président ya États-Unis d'Amérique ya kosenga boye par rapport ya température ya guerre sur terrain, wazakatu, wazamama, eske bawazata bazao wazatata? Parce ngai nabenga bango bawazatata, wazamama boye te. C'est que le père de le père de lokola benga bawazatata, wazamama, ere bakweyisi pigeon na bango, lobi kaka bango makambo oyindi awo, parce que nayebisi bino lendike ti tokoma dimanche tokorécupérer kuna Tshisekedi. Pourquoi alobi tokosala défilé na le 30 juin? Eza pamba te. Na cartographie ya Fatshi déjà asi apréparé ke ti tokoma le 30 juin, mabele ya Congo oyo banguna bazwaki, tokorécupérer ngo nyonso. Mpona chite, mpona chite boye te. UDPS viva! Fatshi Béton! Yoka, na planning oyo Kagame atalaki nde abenge président américain, alobi awawa na message oyo bango bapesi ya bazolondo ke soki kaka bakangi Bunagana, bakolanda monguna ntina bamboka na bango. Il faut aller sikoyo osenga Tshisekedi, Tshisekedi abenga bango na front, bacessez le feu. Est ce que tokondima yango? Est ce que Congolais aza wa natuna bino, est ce que bokondima cessez le feu yango? Nde lobi omoni Rwanda abengi États-Unis, aplaide po Tshisekedi atika cessez le feu. Mais na minute oyo, Fatshi Béton na gouvernement na ye na armée na ye baza déterminé, parce que Tshisekedi alobi nini? Ntango tobandaki koloba awa ke Rwanda, Rwanda ye abandi kosala minene, lokola ye aluki bitumba, akomona ya loka sikoyo mpona chite sikoyo. Après, nsima na yango, Tshisekedi, pourquoi bachange Mbemba? Pourquoi batie Kimwa Dianvite? Kimwa Dianvite aza mwana UDPS. Est ce que bokumokanga Kimwa Dianvite aza mwana UDPS? Aza na objectif oyo bapesi ye ya liboso, eza korécupérer Bunagana, après koattaquer Rwanda. Je dis, je vous remercie. Maboko makasi. Président Stani, président Stani. Bon, alors, azobela, tocontinue. Lobi ke Benjamin aza wana, tobengisa président Benjamin aya, tozela ye. Sikoyo nalobi boye, combattant, omoni moment tozali na moment ya distraction te, tozali na moment. Non, non, comprendre, azosolola, babengi na téléphone, babengi na téléphone na bano, basolola, akosolola devant caméra te. Sikoyo nani akombata ndenge makambo te, ndenge eza awa, ezali makambo ya ke bango bakomi baministre, biso mpe tokomi baministre ya parlement te. Soki ke ministre adétourne, soki ke ministre asali nyangunyangu na kati ya gouvernement, biso tozali censé kosala marche ya ke Fatshi alongola ye, akomisa piku rouge. Eza bongo te.